Chef atamboli na mboka na ye. Chef atamboli na mboka na ye. Nani alobaki ke les grands chefs coutumiers Prince Ngavu akovanda la kimia na mboka na ye. Bino moko botala tellement que mboka balingi na motema moko les grands chefs coutumiers Prince Ngavu mokonzi ya village mawawa oyo famille l'état pe nzambe andimie elongo na bakoko atambolaka na mboka na kitoko kutula moko lelo toye ko surprendre tellement que ezaki vendredi avec idéologie que mboka mobimba basalaka salongo kitoko de manière que mboka ezala kitoko nzele ezala pepele de manière que moto nyonso oyo aza idéologie contre la village mawawa atambola kimio azabela esengo tellement que na mboka balingaka ya mingi kotambola bino moko boyoka bakelelo na baloyembo ya population ndenge nini bazali koyemba pona kosepela ndenge mwana mboka Prince Ngavu oyo azako kumela masolo ya village mawawa avec impact na idéologie. Chef atamboli na mboka na ye. Chef atamboli na mboka na ye. Tellement que azalaka moto ya batu pe village mawawa balingi na motema moko bino moko boyoka population ndenge nini basepelaka taka bamonaka ye. Tozali kitoko penza papa. E boyeyi zali okay. Okay, très bien. Le chef Nano Ndinga Komi après ce pena affection envers peuple na ye. Hein la bolingo na ye, na mawa na ye, na kimia na ye, na affection na ye, yango wana le sali il faut que le peuple na ye va se retrouver donc mutakola nzala na kata mboko na ye azate. Grand différent makasi, différence de makasi, différent makasi awe zaki pena do c'est dit arbitrairement. On dit que on est boloko bozo bato nyokama donc kanga bato ko na bato na zamba na ko traverser mai bato la bato. Or que baza bato na ye bazaki na maboko na ye. Comment faut-il que nos bato ne basa nini va souffrir? Voilà. Et Sengeli Boyabake, mwana mboka, les grands chefs coutumiers Prince Ngavu, a quitté le village Mawawa, a récupéré un mot parce que, bah, ils batara, oh, bah, ça va intérim, bah, baby Sakamboka, bah, comme Sakamboka, le bilanga na bango, de manière que, nyonso et baby sama. Mais le kola, azali mwana bakoko, bakoko bandimie, bino moko, bosa babantu, boyebike, ceux qui a solo, ozali mokonzi a solo, elembo emoni samaka. Depuis, azu village Mawawa, plus de 2 semaines, yangoyo, azali kofana kuna tala kutu elembo ya banyama ezala mboka te mayibo ebimaka te nyama ye moko ayeko mitika na maboko ya population bakagena maboko kutu ekamwisi mokili mobimba parce que yango nde elakisi elembo ya bokonzi bino moko boyoka les grands chefs coutumiers Prince Ngavu ndenge nini azokumbela idéologie na ye na masolo kitoko o abeti na cadre toujours ya kosoutenir ba ancien chef de l'état Félix Tshilombo Tshisekedi pe ya koluka développement et contre village mawawa ndenge nini abeti simbonda za koloba toujours nazali chef o azali na kimia na ye na kimia na mboka na ngai bana mboka pe bazala na kimia nalobaki toujours nalobaka bana mboka il faut ba bénéficier na biloko ya mboka yango lokola nakutaki bana mboka baza kobimisa ko sala kobimisa zelo po bateka ezali pe malamu ezali mabete mais basala ngona ndenge ya lokoso te po babebisa mboka ekoma érosion nde elongo na yebisa bango basala pe bongo te basala ngona bokebi nyonso tu na sima tokoyeba kobongisa ndenge nini tokoki kosala ngona ndenge moko ya malamu po mboka ezala malamu ebeba te yango napesaki bango keno babénéficier eloko ya malamu na constater puisque namoni bato vraiment nyonso tu ya mboka baza koyambanga na esengo. Et slogan na bango ke papa la kana bana na ye sika moko. Et vraiment lo na sepeli yango wana. Puisque na ye pona la na bana mboka, bana na ngai esika moko na mboka. Na ye bandenge bazali kolamuka, na ndenge bazali kolala. Eloko kaka ya mabe na ye komona epa ba oyo bazalaki liboso. Oyo banda ko sala intérim vraiment namoni ke abebisi mboka
abebisi mboka vraiment makasi na biteka teka na tamboli terrain bale na moni yango te ata eloko moko malunga na moni na mboka oyo bango batiki ezali te. Donc tozali toujours na mosala ya koyeba kosala puisque mboka ezala malamu. Et j'espère que yo moko moni ndenge bana mboka baza ko déclarer baza ko pesa déclaration na bango na mayema tali ke hôpital ya malonga ezali te. Et donc ba biloko ebele oyo ezangi na mboka oyo yango ngai na ye na yebi ke na lisungi ya Nzambe na ba partenaire na ngai na yebi ke nyonso to ekoleka malamu na mboka oyo bato bakokama mboka oyo ndenge kokoma. Bon, cible na ngai ezali na loko ya liboso nzela oyo yo lokola na komi na 2 km na makadamo basali awa yango naza kosenga toujours na l'état na mokonzi mboka na biso président de la République Fachi Beton vraiment ayeba koyoka mbela oyo pona koyeba kopusa vraiment nzela makadame e komela biso vraiment awa pote bana mboka bayeba ko bénéficier biloko ezo uta kuna eba ko bimaka pe pona ko kendaka bana mboka baza na accès wana pona koteka biloko na bango. Awa naza ko lancer mbela na baye nyonso tu oyo bazali koyoka ngai na Itandoike pe na ba YouTube babanga eloko moko te baya kozwa mabele batonga bandako esika kitoko village o Mawawa ezali village moko kitoko eza musika te na Prince c'est 2 km ya pamba okomi makadam village kitoko espace ezali ebele ya munene ebele na espace. Donc ngai moko na kokoka te naza kosenga toujours na bandeko oyo bazali libando bazali koyoka ngai bayeba koya kokita bayeba kozwa ba espace o basala ba activité na bango vraiment ekoza malamu mingi pona biso nyonso to bana Congo. Vraiment naza kosenga toujours na mokonzi ya mboka puisque ngai vraiment miso na ngai mingi ezalaka liboso mo ile na sima mokonzi ya mboka puisque yende moto azwaka décision nyonso tu na lobaka liboso mbela na lelaka nzela na moni pe nzela yango wana ekoti nde eza kopusa na pembe na ngai. Vraiment na kosenga pe na gouvernement boyeba kosunga ngai pona mboka na ngai village Mawawa ezali na kati ya Kisasa na commune ya Ntsele 2 km ya pamba na makadam na sengi bosunga ngai boyeba vraiment kokita kotoyo kobwaka miso kotoyo po ete botala pona mboka ndenge ezosenga ngai nazosenga na population nanga tozosenga développement ekobuta nano epai na biso bino nde bokoya boyeba nini bokoki kosunga biso e biso deja yango tozo kobandaka malembe vraiment toza kosenga pe mbele epai na bino bakonzi ya mboka pe bana ya libanda vraiment boyeba koyoka mbela oyo pona koyeba kokita pona kotia maboko na mboka biso nyonso toyeba kotonga mboka oyo ekende liboso. Mboka ezali tellement vaste donc eza ba milliers d'hectares oyo eza na kati ya mboka na ngai. Vraiment naza kosenga na bayi nyonso oyo bazali kolandanga na Itandoike boya oyo azali na besoin na asala ta site touristique aïe awa ba espace ezali ebele ba rivière ezali ebele pona kosala ba site touristique ba etandi ezali ebele oyo kosomba aïe ta kosala ta ba maison commerciale awa o ba hôpital o ba nini awa ezali ba espace ezali ya kitoko nazali kobelela pe na ba partenaire o bazali na libanda ya mboka pe o bazali awa na kati ya mboka boya na village Mawawa bokozala desite ngai moko chef coutumier nazali kobelela kopesa mbela oyo po boyoka boya bomona ba espace oyo ezali na village Mawawa po ete totonga mboka. Vraiment nazosenga na bino vraiment boyeba kokita na lombango boya pe na ba oyo nyonso tu bazali na posa ke basala bilanga oyo ezali mbele ya mokonzi ya mboka Fachi Beton apesaka yango deja pona bilanga ya bana mboka
boya ba espace na réservé ba espace ebelé pour na bilanga puisque bana mboka balia ba sepela na yango na ko bele na mbela pour na eloko wa bongo. Merci vraiment. Yakoba ezake na village mawa liboso bakulula bazalaka ya mingi bakabalaka groupe ya barab na groupe ya américain, mais depuis mwana mboka les grands chefs coutumiers presse mawa akoti kuna atako banguna balobaki ke o azali mobondo mais ye aki mingi opesa kimia na esika wana boyebake ba ekiri wana nyonso ya bakulula lelo bakoma moto moko bazotambolaka na idéologie moko ya koluka kimia parce que les grands chefs coutumiers presse ngavu apesi bango morale ya kitoko ya koyebake le chef de l'état Félix Tshisekedi Tshisekedi alingi tozala bomoko papa bomoko mama bomoko pe ekolo kaka moko Kongo totambwisa makitoko bana wana batiki ba macheti lelo oyo bakomi kokoma itili kutu akani a encadrer bango na ba forme ya ba formation ya ndenge na ndenge tala bango bango lelo oyo balongo ba américain balongo ba arabe bakoma lelo oyo ba congolais ya solo pona koluka kopesa fierté ya jeunesse congolaise. Alors il y a un de tous là, mon sika, prince, moi mon ndele ou à travailler dans la mindele, mais aïe na mboka ne mawawa. Ils sont pas na mawawa. Mon conduit, tous mon sima, mon conduit fatigué. Yaboye, et ça le kitoko. Il faut kaka ozala mwana mboka le grand chef coutumier prince ngavu po okumela masolo kitoko biso pe boda ekolo elongo na nzambe elongo na bakoko en tout cas to fule mokako swa tika ete makila Yesu eso pona likolo na e kaka ndenge nini atika ki village mawawa na maboka nkolo Yesu nyonso pe etambwisa makitoko yango tubeteli kaka mbonda.